music. Coco Tiemo. Yeah. Coco Makuntima. Isingi biso ba indo tulamuka. Tongo itani mo indo lamuka. Tango ikuki mo indo lamuka. Isingi biso bilenge tulamuka. Lamuka. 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 Yo lamuka. Lamuka. Yo lamuka. Lamuka. Maluli si bato lola, maboy si bato mabele. Maluli si bato kwa sambe la beba, boy si bato mosala. Mule lo bayino no kwa wana miso di wele wele. Bayino tang ekongi, yoga yo butuka. Songe la no mokoko, moni me kisi mingi ya lelo. Sana moni babuti ke mabasta. Matia eko makaka, bese ko pesa melo na bilenge ya lelo. Makumba mina lo yenge, mokolo mongo di balobi la poba yeba nini bakokima. Touti bongo kotambola nani sonjanzina fumo kusokia muzala mpanda na ngola na mbanza ndungu kolandela centenaire ya 3 octobre tolobaki bongo ezalaki mokolo bakondanaki fumo kimbangu injustement na loposo pembe sima ya wana nesonjanzila bazwaki tango ya kotambola basali grotte tokoliki ya mbala mibale bazalaki na tribunal losambo e salemaki nde sima ya kosangisa maema somana nesongi nzila bamonaki ete bongi malamo bazala liboso ya bapanzisango liboso ya bilobeli mpo batalisa lisusu na mokili mpo nini déplacement ya etuluku ya bato bango nesongi nzila banganga ngunza po nini te babundi nyonso ya lisanga ya futuka mfana pambu vidi ya to religion africaine vuvamu nde na botosi topesi na ino mbote na nesongi nzila mbote mingi badeko bapanzisi yango mpe bongo motambusi ya manaka mai tozali na yango mpona nini te bayebanso bakolanda na bitando mpe babiangami bayebanso baye na mokolo mwa lelo matondo na lokumu nyonso bopesi biso bapanzisango na mokolo molelo liboso na bino nde na botosi etiki esika epai na bino mpo bokotisa biso na sika matondo mingi nde tozongisi matondo na bayebanso tozali awa banengo banganga ngunza bino bapanzisango mpe bandeko banso mpona nini te mboka oyo eyambi biso awa na mbanza nsanda mboka ya bilaka ya mfumu kimbangu mpona biso bayindo soki tokolengele mokolo mwa lelo mpona bosololi masolo oyo totamboleli ezali mpo tokoka koyeba mosala oyo tozali kosala ntina na yango ntina ya mosala oyo tozali kosala ezali mpo moto moyindo abungisaki botata mokeli na ye esika moto moyindo abungisi botata mokeli moto moyindo aza lisusu te akomi lokola moto ya liboma to bato ya maboma baza na kati ya mboka ndenge mbala mosusu ezalaka boke esika bashege bazali donc bozomona kaka désordre na désordre okuna sali boye okuna zongisi boye donc moto na kati na bango ezali te lolenge wana moto moyindo bakomisaka ye mbanza nsanda ezali mboka oyo mfumu kimbangu ayaki kopesela manaka mpona biso bayindo nde ntina wana toyei mpona manaka yango manaka programme manaka prophétie oyo biso na génération na biso tosengeli koyeba mfumu kimbangu balobi motangisi akoya mpona nini motangisi akoya motangisi wana akoya mpo bato bazangi boyebi apesa bango boyebi bango moko mfumu kimbangu bakozala na kati ya motangisi yango mpe bongo motangisi akolengela bileko oyo ekoya moto moyindo aza na kati ya boyinga makasi
nzoka mokili na ngonga oyo toza kosolola na bino babokasi na babokasi na babokasi to bokonzi na bokonzi na bokonzi esi evandi bayebi esika nini tokomi lokola ndenge makonga ya tango etambolaka na ngonga oyo tozali kosolola boye na ngonga oyo tozali koloba na mokili na esika ekomi mindele bakendaki mobange Asie azomata bayindo bazobotama elingi koloba bokonzi ya bayindo sikoyo ebandi nde koya po ezwa esika na yango tosi tokomi na ntango ete fumuki mbangu sika oyo amonana eza lokola soki tolobi mbotama renaissance soki moboti tata moko elenge moko azala mwasi mobali soki kaka boti mwana mbala moko akomi tata lolenge wana Afrika lokola botami bokonzi ya fumuki mbangu sika oyo eyei na eleko oyo tozali molongo ndenge ezali kotambola moto moyindo aza na ignorance Asie aza kolinga azwa Afrique centrale po ayangela na yango mokili Europe na Amérique lokola bango basi bazwaki basi bayangeli bazomona kokweya pasi balingi bakoba kokanga Afrika mingi penza Afrique centrale na bokambemi na bango sika oyo basalaka nini lokola tango bayaki na lokuta na bango lokola bayebi spiritualité bakosala bayeba zwi bilenge mibali bapesi bango bilenge basi bakoya bakosi bakonzi bandimeli bango bakoya babomi bapesi masungi bayindo bazongisi matondo bongo basopeli bayindo masanga basopeli bayindo bafilme basopeli bayindo na ngonga oyo toza kosolola na bino bayebi te basalani nzoka mobikisi asi ayaki wuta 1921 oyo esalaki bongo 430 ans ya niongo biso tozalaki na yango epai ya loposo pembe niongo wana eyaki mpona nini bango bayaka kotanga ntango biso totangisi bango tokonzi bango bofuti niongo tofuti bileko esili ya biso mobikisi ya ye kasi kolandela mayemondele asalaki mabongisi na ye ndenge asi abebisaki moto moyindo esali te kobanda ntango wana mfumuki mbangu bayaki te kino lelo oyo masolo ya lobiko ya bayindo eza kobetama te masolo ya kolakisa mobikisi ya bayindo eza kobetama te bayebanso batelemi mpona koloba ete bango bazali basakoli bango bayambi molimo ya bango nyonso na yambo nano molimo bazobenga oyo mupe ayaki nango awa ya koloba tata mwana molimo mosantu sikoyo bango bazosenga molimo wana oyo ekitaka na Pentecote epai ya bamindele nzoka ntango bango bazosenga molimo wana molimo ya Pentecote ya bamindele ezalaki milimo ya bamindele po pamba te Pentecote ezalaki feti oyo ezalaki yambo ata Pâques ezalaki yambo po soki Yesu asololi na bayekoli na lobi nakolia Pâques epai wapi parce que Pâques bazalaki kokanisa 40 ans ya traversé na bango ya désert oyo babengi mikolo tukuminei sima ya traversé Pentecôte ezali 50 ans na bango alors basepeli Pâques bakomi mokolo ya Pentecôte eloko nini eleka soki botangi na masolo na bango balobi milimo ntango eye ekiteli bango moto akomaki koyoka bayekoli na monoko ya mboka na ye na monoko oyo alobaka elingi koloba bato bayaki kuna milimo ya bakoko ya bato wana nde esalaki na ntango wana lokola lelo epai na biso oyo aza moluba koyoka na kiluba aza mongala koyoka na lingala oyo mokongo moluba mboshi toche musuku muyanzi milimo wana nde eyaka lokola bongo milimo bakoko na bango
alors sika otango bango baza kosenga bao baza kobengama baprofete wana basakoli ntango basengi molimo wana ekokoka kolakisa bango te manaka ya lobiko ya bayindo yango bokomona bakambi nyonso wana oyo bazobengama soi-disant baprofete o tel prophète bakisa tata Ntwalani oyo asalaki na ntimanti oyo ye apesi epai na ye Nazareth mpo lokola nkamba azwi Jérusalem. Tata Mbumba, tata Mwanda Matai na ngamba Bayombe, tata Mbumba na ngamba Manyanga, Mavonda Ntangu na ngamba Bamboma, Babula Mananga, bango nyonso batelemaki, batata Mabwaka oye batata nani batata onda o bayesima bango nyonso batata Dinganga bana o nyonso ka boyokaka bato mpe valongo bangunza bango banso wana basali te mosala na molimo ya solo ya tata Mokeli po pamba te bazalaki kososola te ete ebongaki Mfumu Kimbangu bamata nzoka soki Mfumu Kimbangu bamati mobikisi na biso nini oyo esengelaki esalema lokola Mfumu Kimbangu batelemi awa mobikisi na biso abengi bayindo banso mpona kotelemisa bokonzi ya biso bayindo awa bandeko ya Amerike kuna siko tata Mokeli atelemisi Marcus Garvey nzoka tango nani Marcus Garvey atelemi kuna na Amerike mpona koloba go back Africa sikoyo ayebisi bayindo te tango na biso ekoki mpo tokende na Afrika tozonga na Afrika sikoyo soki bazongi na tango wana bakokomela wapi shema wana elingaki elingisa sikoyo te tango bango bakendeki batikaka Afrika mobimba po bango bakendeki yambo ya conférence de Berlin elingi koloba Afrika awa na maye Mfumu Kimbangu bayaki na yango elingaki eboma cartographie ya conférence de Berlin Afrika zongi na unité na ye lokola Bob Marley ayembaki Africa Unite Africa bosangana soki tosangani wana somona na kati ya sango ya Mfumu Kimbangu alo bandeko tango bazoya bakoduka te nani akokoma azala Kenya nani Congolais ya RDC ou bien Nigérian ou bien nani te bazongi na Afrika na bango alors Afrika oyo mundela yaki kokuta ezalaki Afrika moko esangana ba royaume oyo wana mundela akutaki ezalaki empire oyo nyonso etanganaki na mutu oyo ezalaki bongo basobenga ancien royaume Congo donc na lolenge ya manaka wana elingaki elingisa ete na lelo oyo tozali koloba na bambula oyo tozali koloba Afrika mbelesi etelemaki mbele Afrika eza kosala mosala na yango kasi lokola ignorance esalemaki bangunza wana bakendeki plus na interprétation o mundela yaki nango ya Bible ya koloba ete Yesu asalaki miracle bango pe bakena ba miracle wana lokola mundele achaki système ya kokanga bandoki po batu bazalaka na distraction bozokanga na bandoki bango bazosala o bango bazosala so basali bino mabe bakosi intel asali mabe bango lokola pe bakotaki na molimo oyo wana ndenge wana mutura mutatelemi onga na yambaki molimo na telemi awo onga na yambaki molimo na telemi awo bato banso wana moko te akumisi Mfumu Kimbangu moko te andimi Mfumu Kimbangu bango banso bokomona bazosalela Bible pe bongo bazali kaka komikumisa ndenge wana bozoyoka bamosusu te lelo koyoka ote biso epai na biso ngunza na biso Mwanda Matai biso Mwanda Matai wana Matie moni Philippe Mbumba to bomoni ata bolobi obongo Mfumu Kimbangu ngeta bango Mfumu Kimbangu dia tunguna lelo batata bandeko balandi bapanzi sango 100 ans lelo mokama ya mibu moto mundu ayebite nini ezoleke kasi matondo mingi popamba te na molimo ya Mfumu Kimbangu na molimo ya Mfumu Kimbangu nde tokoyebela
nini tosala po mokili ekomi na esika nini. Soki toyebi esika mokili ekomi, toyebi baye bazali koya mayelo bazali koya nango po Mfumu Kimbangu bango baza komona maleka mazali pe mazali koya nde bongo bazali kosala manso po biso bayindo mayele mabiso mafunga. Nde bongo motangisi tango akoya kolandela bilaka Mfumu Kimbangu na tango ya motangisi akopesa bososoli epai ya bato mpona koyeba botala mokili ndenge ezali kotambolela. Na lolenge mokili ezali kotambola pe kolanda bileko bya tango botala bilembo oyo soki bomoni bilembo oyo boyeba mokili ekomi na esika boye. Lolenge wana biso Nesonya Nzila tango totelemi na bilaka ya Mfumu Kimbangu oyo ekangamelaki na Mbanza Ngungu ekofungomela na Mbanza Ngungu toyaka Mbanza Ngungu toyambi maye ya Mfumu Kimbangu totelemi mpona kolimbolela bayindo. Alors bayindo sikoyo soki bazalaki ya kolamuka bakoyeba tango Sbor na yaki na 69 ezalaki ni politique à recours à l'authenticité ezalaki ni coopération Zaïre l'air wana Congo Afrique centrale na Chine ezalaki ni pona nini ba chinois bazo sala semblant neti bazo sunga biso na ofele nini ezoleka lelo kotala Congo ya lobi babalabala banzela bandako ba immeuble ezalaki ya ba européen lelo banzela ekomi ba chinois ba immeuble ekomi ba afetolo ba asiatique esengeli boye basikote Asie identité na ye ezokende ko remplacer identité européenne na kati na mabele na biso. Donc tango ya ntombo na bango mais bakoti awa ko bana babandaki manœuvre bayeti na bane 74 tango bomonaki Toyota edondwi to ezalaki Asie Toyota adondi abomi ba Chevrolet. Sikone sika oyo tozali lelo na kopusa na mokili bomoni kaka mbala moko chute ya mire ya Berlin, démembrement ya URSS, perestroïka ezali période ya mutation parce que Allemagne fédérale na Allemagne démocratique mire wana kabolaki bango est ouest kwei basangani elingi koloba botata na bomama ekufi bazongi lolenge moko démembrement ya URSS ebomi guerre froide. Donc Europe azalaki kobunda en fonction ya URSS. Lokola URSS pe na tourne ya kobunda toko se préparer pona États-Unis na Europe. Lokola na période ya Gorbachev parce que na tango wana Asie na nzela ya Révérend Moon bakendeki kofuta Gorbachev bambongo po Gorbachev andima démembrement ya URSS. Donc Asie abomi guerre froide. Alors tango guerre froide ekufi nani Gorbachev andimi démembrement ya URSS. Alors sikoyo États-Unis na Europe bakobundana nani baza na ennemi bakobundana lisusu te o bango bazobanga zali te nzoka Russie atikalaki na mokokoli. Siko Russie ndaza ko forcer sikoyo Asie atiki bamboka oyo ya zalaki na yango. États-Unis uta période wana ya bane 90 na Europe pouvoir na bango dirigeant elongwe parce que na même période Révérend Moon akendeki kopesa mbongo epa ba américain pe bakendeki kosunga ba américain na ba européen kopesa mbongo kuna ezalaki déjà kokomisa Amérique faible liboso ya ba asiatique. Sima ya mutation wana objectif ezalaki siko fo bazwa Congo. Il faut bazwa Congo. Basalaki ba démarche nyonso lokwa to limbolaki bino la fois passée to bundaki po Mobutu azwa te bénédiction wana. Donc bitumba ezalaki siko entre religion africaine na bokambi ya Mfumu Kimbangu na représentation physique ya Nesonya Nzila tozalaki obligé ya kobunda na force o basiatique bazoya nango oyo bazolinga bakanga Congo ndenge oyoyo
Europe akangelaka Congo na tango ya Nzingankulu. Siko lokola bayebi te bokonzi Nzingankulu azalaki ko représenter na kati ya ba Congo nyonso misato, Congo Angola, Congo Brazzaville, donc Congo français, Congo portugais, Congo français na Congo belge, bokonzi yaki na timanti na Congo belge. Donc bongo basali bazo sala manaka parce que manœuvre zo continue tilelo po bazwa Congo oyo. Alors na tango bango baza ko sala bongo spiritualité africaine azobunda pona kolamusa bino banso ete. Est-ce que boza ko sosola ne leko tozali ba vérité ezobima fumukimbanga zokende ko kundola ba vérité nyonso mindele bazoloba omoni Europe eza ko kita Europe eza ko lela passe côté libango depuis le boza qui diba batuna batu batere maboye ngai okuna ye bon kwa tulendo moko tala kwa tulendo ngo aliaka kisuka dendo mais ça ndengeni te kimundele ezovande na bango ingeta ban kwa tulendo soki boyo ki baze belé eza normal parce que baza ko annoncer bino ke ya solo kwa tulendo azali pe akoya na tango ngo parce que motangisi azali bongo ko bongisa ngonga oyo wana. Donc ce qui lelo 100 ans ekoki toye biso religion africaine ponako koma lisusu nesika oyo bokonzi nyonso minei oyo etangi mokili ndenge bavandaka na trône ya tata mokele po lokwa tolobaka biso tokutanaki na Yesu tosololaki alobaki ya yaka awa te milimo bamindele yaka alobaki Europe ekobetama ingete lokola Europe ekobetama tango tomoni bilembo Europe ezobetama tango tomoni spiritualité na bango oyo ezalaki na sainteté ya makasi bato nyonso bayebi ke basango baza basaint et catholique etonda basantu mais bomoni après Benoît XVI François ye François aza na nombre te azaka François 00 kaka François empire empereur to roi a démissionnaka te à partir ya démission ya Benoît XVI pose à la remplacer na François do pape François donc elingi koloba suka ya christianisme yango wana oyo etikali ezali gaz pilipili si elongwaki na liboka kasi baafricain baza nanu na ignorance bazososola te. Alors kotala siko likambo ndenge ezali lelo 100 ans christianisme ekweyi bapape babimi secret ke bazaka ba secret na bango bimba bazaka ba pédophile Europe akomi na chute économique ba calamité naturelle bandi ko beta bango lokola biso pe to agina bango na Égypte biso pe tango to bande ko beta en Égypte. Alors ezala ki signe ya déclin na biso ya chute na biso libération ya na Israël en fonction ya boyebi wana nyonso nde tokomelaki pape po pe na ba dirigeant européen po ye lokola azali père spirituel ayebisa ba dirigeant européen na lelo eloko basengeli kosala po babika ko négocier na Afrique ba indemniser Afrique soki bakondima komikitisa kofuta nyongo ya Afrique. Alors, troisième guerre mondiale est éviter pour qu'il y ait une indemnisation. Mais ça moi pas si parce que bango bako s'entêter. Nzoka ndenge bako s'entêter wana eko suka mandoki nyonso ya makasi basali na mokili. En tout cas, expression nango to disese nango disolo nango ezali kaka balamba ki biloko na nzungu. Eza po babwaka balamba ki po bato bandia. Donc le bamandoki nyonso basali wana ekobeta yango wana basalaki mabongisi bamikimela nde basalaki objectif nani bamekaki sanze esimbi te bakende na Mars ono bakende vanda na Mars biso tosengaki mpe na mokili ya molimo kuna na central wana esika décision ezwamaka bango babebiseli biso abanyokoleli biso bakima na Mars te bango baloba na lopoto tout se paye ici-bas. Alors soko sali mabe okolona okopikola kaka mabe awa kaka siko Mars epesi échec total. Donc tozana bangwawa bazo yenga bayebi te basala nini négociation nini bakosala lolenge kani na mayele ya kala o bazaki nango suba lingi bazongela
donc makambo ezoleka biso toza kotala kolandela mission na mosala tozali nango ezosala biso pasi ya komona bayindo na kati ya distraction makasi ezala bato babengami bato ya nzela Congo bazali plus kosalela christianisme ke bomfumu kimbangu po mangomba na bango basa komatisa mfumu kimbangu te kasi moto na moto aza komimatisa bokutani kaka nga na sala miracle boye nga nazongisa boye nga ndenge naza oye kuna magicien oye kuna mais ezaleli omundela atikaki yango wana ezaleli ya christianisme yango wana non il fallait bandeko bayoka bosolo oyo po bamiyeba ete baluka milima mfumu to molima mfumu kimbangu balongo na bakoko esala na kati ya bamangomba no baza komibenga nzila Congo esala na kati ya mangomba baprofete oyo wana baza komiloba ete baza baprofete sino te bango nyonso baza nili baza bafaux prophète parce que batikali komatisa boyindo te batiango na esika na yango te donc mindele baza kotindika bapoison awa mindele bazokabola biso na biso e bango bokomona mpe ezaleli na bango ezali ya kokabola et puis ya kokosa ete bamaladi oyo tozobela ezali plus maladi ya bandoki alors que nzoto eza scientifique biloko toza kolia biloko toza kosalela lokola eza biloko ya kopola lokola eza biloko ya kobeba ekopesa biso babokono précaution nini tokozwa okomona christianisme ezali elobaka nzambe akosunga nzambe akosala ndenge wana okomona ta na banzela Congo yango leta apesa biso apesa bango lisungi eloko oyo basunga biso leta kosunga kaka bapesaka basungaka donc suite ya distraction eleki 100 ans bato baza nano na ignorance ya makasi eloko tokomi na deuxième phase kolandela bilaka mfumu kimbangu ete tokomi na ntango ya mosala nde wana elingisaki na etinde ya mfumu kimbangu toya na mbanza ngungu po etangamelaki kuna ekofungamela kuna nsima tosilisaki tokendeki na ndako ya tata mokele nluka tadede na kalunga oyo na lopoto babengi grotte tosilisi nde toye sikoyo tolakisaki bisika oyo biso mosala ekitelaki nde toye na mbanza nsanda po ndenge mfumu kimbangu na 1921 ayaki kotia bilaka awa nde toye mpe na esika yango ya bilaka po tosolola masolo soki tobandi yango awa ndeka tobandi boye ata poso moyimba po tellement ignorance eza makasi bato baza ya kobeba makasi ebele nyonso oyo bozomona bazali te na kati ya molimo ya tata keli likolo na se na komba mfumu kimbangu yango bomoni mangomba na nyonso majorité na yango ezala ya boyindo ezala ya mindele ezala o mindele bayaki nango ezali ka mangomba kokabola bato mangomba ya babikolo balingi kosangisa bato te bakosangisa ndenge nini na pasi wana nde tobengeli bino bapanzisa yango boya lokola bozalaki na biso elongo tokomi sikoyo na eteni ya mibale molimo na mosuni ya bomfumu kimbangu esala mosala nango identité ya bayindo emonana yango wana bana oyo bazobotama na eleko mpo mondele ayebi te bana oyo bazalaki kala bango wana bazobotama bakoti bavaccin de 0 à 5 ans lelo tozosolola na bino na bandundu awa plus de 90 ka bazwi ya bana bakufi na anémie ya kozanga makila donc de 0 à 5 ans hein? Après ce qui 90 quelques bien 900 bana chiffre sali lokola kopusana mwa moke donc botala biloko ya bongo alors kotala congolais aza komela masanga na ye aza kobina na ye puis omoni na baeglise distraction alors que kuna na mokila molimo esika décision ezalaka déjà egui esi ekomaki esika yo moyindo ozali ekomi tour na yo nyonso bazosala po même azi ndenge azoya bongo aza na devoir na obligation ya kosunga biso po yenda asungaka mundele poudre de chasse o mundele ayaki kobimela moto makasi awa azwilaki yango na Chine bilamba bandaki koya nango akolakisa ete ye aye na biloko azwilaki yango kuna na Orient ye azalaki deporté azalaki na eloko te mabimi gangi moni lelo bango mpe baasiatique baza oblige ya kofuta niongo na biso me na baconvention mona bakoseli biso makambo po badomine biso oh non
biso to participer ki na destruction ya Hiroshima na Nagasaki te do bande ko nga makambo ezebele kasi kolandela lisolo pengonga toyebi ke boza wana na topesi nano mwa ndambo wana mpona koloba lelo ezali mokolo ya kokangisa mayemaso oyo touti kosala mpe lolenge topeseli ndimbola mpo bato balongwa na distraction basosola malamu na mangomba oyo bazali bamituna mangomba wana ezomatisa mfumu Kimbangu to eza komimatisa mpona kobatisela bino ndakisa eglise kimbangiste eglise kimbangiste soki ezali eglise ya mfumu Kimbangu bamatisa mfumu Kimbangu kasi eloko nini faute ya liboso eglise kimbangiste asali oh non mfumu Kimbangu amibotaki epai ya papa Diangenda donc nesika bamona 1921 bango bazomona 1921 te kasi bazomona mwana do bazomona papa Diangenda oyo bakatoliki bake kobokola oyo bakatoliki bakomisaki ya bango bon bapesi lokumu na papa Diangenda est-ce que papa Diangenda sali musala mfumu Kimbangu papa Diangenda basalaki musala mfumu Kimbangu te parce que église kimbangiste tito zo solo na bino baza kosala musala ya mfumu Kimbangu te ezali église chrétienne ndenge elobami église de Jésus-Christ sur la terre moni donc komba mfumu Kimbangu eza lokola kaka elamba lelo toujours église kimbangiste balobi non mfumu Kimbangu amiboti aleki epai ya papa Diangenda ayaki kobotama lisusu epai ya papa Kiangani oui soki kondima na bango ezaleli bongo matondo kasi na réalité église kimbangiste baza na obligation ya komatisa mfumu Kimbangu 1921 po moto anyokomaki mpo na biso lelo papa Kiangani na botosi nyonso bakopesa ye po azali mokambi monene azokamba lingomba kasi ye te oyo babetaka fimbu ye te soki ata eza molimo ya mfumu Kimbangu ye kolata nzoto wana ezali ya makila ya papa Dialungana donc lokola papa Kiangani azali mwana ya papa Dialungana tekolo ya mfumu Kimbangu bamatisa mfumu Kimbangu kasi na tango bango baza kozwa papa Kiangani po babetelaka ye kaka maboko do bazomemise mpe ngambo moko oyo ezosala ke ezoboyisa bango komatisa pasi ya mfumu Kimbangu ekota na mitema ya bayindo donc baza koboma mfumu Kimbangu lisusu yango bomoni église kimbangiste azwa mosala soki le 3 octobre ekoki tolingi tokende Mbanza Ngungu na stade oyo mpe bango batonga na bango pete eza mpe ya bango te kasi bake kowela kuna mpona nini bazoboya sango ya mfumu Kimbangu elobama basalaka deba na biso omoni mpenza te baza komitia benemi kasi nzoka na eleko esengelaki bayeba molimo ya mfumu Kimbangu esangana na nzoto ya mfumu Kimbangu elingi koloba mosala oyo tozali na yango église kimbangiste andima ke bana ya mfumu Kimbangu bakoko ya mfumu Kimbangu do bana ya mfumu Kimbangu lokola bakendeki na colonie scolaire na boma mundela deviaki bango il faut bango pe baza na obligation ya koluka molimo ya mfumu Kimbangu esika ezosalela po babalana na yango tomatisa mfumu Kimbangu po Mbanza Nkamba elongwa Nouvelle Jérusalem kasi ezonga Nkamba esika ya bopeto esika ya pèlerinage ya bayindo bakouta mokili na mokili lokola Mecque ya barabe lokola Jérusalem ya judaïsme lokola Rome ya bayindo mebotala lokola molima mfumu Kimbangu eza kuna te même kokota kuna ozomona bazopimela bandeko mosusu kokende kuna lelo kwa tokomi na ntango ya bosolo biso soko kokoa kokakola bosolo oye kokakola kasi biso toyebi bosolo bakakolaka yango te po etikalaka bongo moi banda awutaka na monele kuna akende olalaka na ngele oyo akobongola ye akozala te este west etikala bongo banda tobotama bato babotama bibale nyonso tokuta ndenge tokutela yango esalaka kaka bongo nan tomona mayema tangomba te bosolo ekotikala bosolo tomitie na maboko na bino na ngonga oyo
mpona mituna ya bino sino te soki biso tokobi nyonso ekozala tokokoba kaka matondo mingi. Matondo na bandeko ya Panzi-Sango esika epesameli biso kasi tokoliki ya kolandela ngonga. C'est vrai tomoni bandeko bakomi vraiment mituna ebele kasi tokopesa motuna moko na bapanzi-sango pato akomaki soko mituna zomi azala kaka attentif. Je vous assure que na mituna ya bato biano libwa ekobima nango donc okotikala noka na motuna na moko wana etungisa makanisi na biso te. Tokobanda na bandeko na biso ya RTNC bamama mibale bokosangisa mituna na bino moko po nesongi ya nzela bayeba kobose yango directement. Boleki liboso bomitalisi nsima bopesi bongo motuna. Aokende na moko motuna motatu na motuna na ye topesaki mibale na RTNC motuna na ye moko mais ba RTNC baza misato moko aza deja na caméra matondo soki aza na caméra monoko mpe ekangamaki matondo botokobaka otondi bino botondi biso kombo na biso monyama zikonza motuna na nga mozali boye fumu bino bolobaka mingi mpenza bomipesaka mingi mpenza na mikolo ndakisa le 6 avril 2 juillet 10 septembre 3 octobre 9 mars 10 mars 20 mars et le 12 octobre ntina nango mpenza ezalaka mpenza nini okoki kolimbolela biso matondo mingi mikolo wana nyonso ezali mikolo miyemi ezali kokundolela biso masolo ya mayemaleka mpona batindami ya tata mokeli. Toza na mikolo ya mbotama, toza na mikolo miye bayokisaki bango pasi to mpe babomaka bango to mpe bakatelaki bango betumbu. Yango wana bokomona ndakisa 4 janvier mokolo mfumuki mbangu asalaki manifestation na ye na makambo etalaki indépendance ya Congo. Soki toleki toye le 17 janvier na le 17 janvier tozwi Mbuta Lumumba babomi mpe mbotama ya Mbuta Machwa. Toye na 9 mars mbotama ya mfumuki mbangu te ndenge tokokende na juillet le 6 avril toye na le 6 avril mokolo mfumuki mbangu babandaki mosala mpe bongo le 2 juillet mokolo batumbaki ya Kimpavita. Tokei le 10 septembre mokolo ya bilaka ya mfumuki mbangu. Tokei le 3 octobre mokolo ya condamnation ya mfumuki mbangu. 12 octobre mokolo ya bozongi ya mfumuki mbangu na mokili ya modimo. Na badati ezali na batina ya bokundoli baye wana kopesa bango lokumu kolamusa milimo na bango po ete mundele abomaki badati na biso atie badati na ye bato bake kosepela Janus basepeli bapaki donc Janus nzambe ya mitu mibale na bilongi mibale wana janvier toleki na bapaki oyo eniokola biso ebeyaki koboma biso bapentecote biloko wana nyonso nde sikoyo esengeli ezala remplace na milimo na biso moko matondo botondi biso kombo na biso Mvale Kokia motuna nanga mozali boye kumukusu bozali kosala maso kobunde tumba po ete bayindo bakoka bongo kolamuka puto le 20 mars bokela vuva mwekelama kino mwe lelo omolongo mobimba okoki koyeba motango ya bandimi nao bazali boni po ete bakoka mpenza kolonga etumba oyo matondo mingi kopesa motango ya bandimi to babundi ekozala na mikakatano mingi mpona nini toza na balolenge ya babundi mosusu baza bantoma osi babimi ntoma
bandimi mususu mingenga pona ndenge toza boye bamususu bayebaka te ete na bapaster mosusi bavutuka na bango na ndenge balandaka televizio na bandako ndenge bayokaka sango ya Mfumu Kimbangu balobaka ingeta tata wana makambo alobaka eza ya solo nga na ndimelaka ye me azobanga alobi soki ayebisi yango na bandimi na ye lipa ekei siko wana natanga ye to natanga ye te nakotanga ye me naboya kondima te na baabe na basango do bokondima te na baevêque si bandimela na bango sango oyo kasi lipa kaka do na lolengo wana tokoloba na lelo motango eza makasi mpenza makasi po meme ngombo mosusu ebotami ti ndenge boza koka lelo bandeko na biso ya Guadeloupe batelemi balobi mondele ayebaka te akosakanela lisusu Afrique ndenge asakanelaki yango te wana nyonso kivutuka donc baza na motango nengwa oyo bato baza koyeba te nzoka motango esi emati makasi si emati makasi bamillion na bamillion mais so bozotangela na oyo bazoya na kindongo moke mpona bamindele mpe ebele bongo Rayel tokotange na ngamboni po ya lobi ke Mfumu Kimbangu aza likolo ya Yesu wana message ya vuva mote tala motango baza ebele matondo kompa na biso mingwa mbai moto na biso ezali boye pa ya mfumu toza lelo tozwami na Mbanza Nsanda makambo nini oyo ezali ya motuya Mfumu Kimbangu asalaki na Mbanza Nsanda et puis visite ya Mfumu Kusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola ni Sungia Nzila na grotte ya Ndombolosi matondo mingi grotte ya Nekalunga Ndombolosi Don Ambrosino na Mbanza Nsanda ezali esika oyo Mfumu Kimbangu bayaki kosukisela manaka ya musala na bango na musuni pe esika babimiselaki programme to manaka ya continuité ya bokobi musala na bango lokola bango basukiselaki awa babimisi programme bayindo esengeli bayeba manaka wana yango wana neleko oyo 100 ans après toye na Mbanza Nsanda po tolamusa makanisi ya bayindo ete esengeli banso toya na Mbanza Nsanda toya kozwa bilaka Mfumu Kimbangu tosalelaka yango po eleki 100 ans tosaleli yango te to bayindo basaleli yango te kaka soki eza biso te kokende na libanga ya Kalunga oyo bobengi grotte ya Ndombolosi Don Ambrosino tolongoli yango po eza Ambroise azalaki na grotte awa te toloba kuta ata finzolo koko na biso tokendeki kuna po tobandi ntango ya sika eleko ya mayele ya bayindo esala na kati ya bayindo po ndako wana moto atongi te tata mokeli nde atongi tokendeki mpona kozwa nguya ya sika mpona bayindo ya mokili mobimba babotama mbotama ya sika mopepe ya ye moko tata mokeli oyo ezokata makambo na mokili oyo elata bayindo balongwa bazoba balongwa maboma balatama na molimo tata mokeli po ete botata mokeli monana mosala ya moto mwindo mpe monana nesika ezalaka ke lokola moto aliboma aza ne moto aliaka melaka kasi soki tuni moto aliboma asala nini atonga nini asala te eloko te maza na ye ndenge mpe moto mwindo asala nini mpo bakomisaka ye bongo kuna tokendeki korekipere mayele ya bayindo bwane ya bayindo bokonzi ya bayindo po ntango nango ekoki matondo mingi Sonia Zila tubengami na kombo ya tamulo kwe na eteni ya Nimerika television motuna etunami kobikela manaka to matia mabino ya stade na kati ya Mbanza Ngungu kwa ndela bongo manaka olenge etamboli etalisi ete buta bobanda mosala na ino toyokati ete Mfumu Kusu akotanda basusu ete bakotombola kombo ya Mfumu Kimbangu te ata kola manaka tokotanga bango te bokobombaka bango elo okanisa mokomero botanda bango kotalisa bango ete batikai mokolo moko te kotombola kombo ya Mfumu Kimbangu eli koloba boye motuna na biso ete bokotaka baike bayi maboko bakotaba batoyi kasi suni ya Mfumu Kimbangu mokolo moyelo ekosala moto makasi po ete molimo ya Mfumu Kimbangu oyo ezongi okati ya bino po ete kokisa bilakali yango motuna na biso eli ete
awa nzoto ekabwani eteni na olendo epombuli yango ekosala ntango iso molimo fumikimbango kati ya bino bokubi mosali yango soko nzoto eboyi kosangana mpona botosi molimo manaka ya molimo elenge ya milongo ekani botondi matondo mingi bosi bozwaki biyano na kati ya stade kasi mbala mosusu po elekaki na lombango masanga wana tozalaki kobomba bango po ntango wana ezalaki bazoteyama bayoka sikoyo tomoni te bazoyoka kaka te mokama ya mibu ekoki alo mbala mosusu bato bayebi bakombo na bango te mbala mosusu bato na boyinga bakanisaka neti bangunza wana batata ntwalani batata mbumba basalaki mpe mosala ya tata mokeli yango wana lelo tolingaki tolakisa bango na libanda boye ete basala mosala mwa tata mokeli te mpo oyo ayaki mpona kobikisa bayindo eza mfumu kimbangu oyo nyonso akotelema atelemi mpo amatisa mfumu kimbangu mpo bango nde moto ya lobiko ya biso bayindo yo oza kaka étincelle motuna mwa bino sikoyo moyei soki molimo eko nzoto wana ekoboya kaka molimo ekosuka boni tosi toyanolaki na stade ete ngonga ya molimo sikoyo amonisa mosala na ye ekoki ezali lokola toboma mutu oyo mpo azanga molimo azanga nzoto akosalela mosala soki bobomi akoyebisa tata moko na nengwa moko bosangana basali nzoto yake kokota ne na nzoto wana donc elingi koloba soki nzoto wana ezali koboya lokola sikoyo tokomi na ntango ya bosolo oyo tolobi mfumu kimbangu modimo na bango ezolata sikoyo nzoto oyo bakolakisela sikoyo mosala na bango na ntango ya dekokisi bakotika nzoto wana ekosila kaka bongo mpe molimo ya mfumu kimbangu azolata nzoto oyo akosalela nango mosala oyo nzoto wana eboyaki kosala wuta batelemisaki matondo songi ya nzela tonga toyeba nayebi ke mutuna na ngai si bakopoli yango kuna kasi nakokanga monoko te kolanda uta mokolo ya dimanche tozalaki kuna na stade nalandaki yango mpenza na bokebi nyonso alors na 2011 ezalaki na bandeko oyo bango po tolandaki mpenza vérité nyonso tocomprendre ke kote mosusu masano esalamaka alors na 2011 bandeko mosusu wana oyo bamibengaka bolimbisanga na tanga kombo soki baolimbiso te tanga na yo po eza na bandeko ya kimbangiste oyo bamibenga bandeko ya kimbangiste ya église kimbangiste bautaki kosala milulu monene na 2011 ezalaki ya récupération ndenge esalemaki ke bamindele bakodedomage bato mwindu tout ça na makambo elekaka ya mfumu kimbangu alors kolandisama maloba na yo ozalaki olobaki munoko moko na bango te parce que ezalaki bascénario nde tolobana na lopoto donc ezalaki biloko moko bathéâtre alors yo olobaki ke eza lokuta siko mutuna nange eza boye bango soki eza lokuta kasi bango balobaki bango nde bakimbangiste parce que baza bao bauti na nsima mfumu kimbangu bango nyonso wana kasi bino mpe bauti na nzela na nsima mfumu kimbangu sikoyo lolenge nini bokokaki kosangana te bino na bango botambola nzela moko po biso no toza bana tata moko sikoyo bango baza na ngambo na bango po mokolo wana babimaki lisusu ndenge babima na ngonga babimaka te babetaki lisusu miziki te parce que bakomaki kolanda oyo bande kolombama na stade alors soki ke bango balandaki kotalisa boye peut-être baza pe kaka elongo na bino soki bango bazozwa tanko ya na ngambo na bino te pona nini te kobenga bango basangana elongo na bino kotambola nzela moko olieke bino boza na ngambo na bino bango baza na ngambo na bango kasi bino nde bozoteya biso bolingo siko bolingo wana eza wapi yango nalobi boye na sengi boye okokaki yo songi ya nzela osonga bango nzela po ete bango baya na bosolo oyo eza na ngambo na yo matondo mingi tokolikia
Tant tolobi nanu likambo ya distraction po ata osali mutu mabe yo ndo osali mutu wana mabe soki motema na yo ondimi ke osali mutu wana mabe yo ndo kosenga bolimbisi soko osengi bolimbisi okozele yano ya mutu wana soki akolimbisa yo apesa nini alingi po bolimbisi wana emonana. Bon, nayebi te Belgique azali bango baye eza lokola mwana no babetaki ye babukaki ye siko oye epai ya voisin wana oyebisi bon na nile na ngai kobukaki mwana na ngai nga monake kojuisa mwana na ngai traitement mpe na milimbisi na nga na milimbisi alors que mutu abukaki mwana nde akokaki kosenga bolimbisi mais sika yo olobake na milimbisi parce que cour militaire congolaise yango te mutu ekondanaki mfumu kimbangu eza na qualité te siko bosengi biso tosangana ingeta mbala mosu oyebi te tokendaka vers bango osi oyoka bakimbangiste baye pa na biso nanu te biso tokendeke tina nkamba tina centre kokuta na bango soki mbala mosu boyebi te ntango révérend Moon asalaki nyamuni ya mopo bakimbangiste bapesa ye bapaster biso tokenda kokutana na papa dia Lungana na nzela nkamba baaksida ebandaki kosalema makasi biso tokei na ne 95 na nkamba mpona kosala mosala oyo tokendeki kosolola na bango kobanda 96 botala na bomoi ya église kimbangiste bokomona kobanda 96 na nzela nkamba baaksida esila botuna bango kasi eloko nini ezali na 2013 tokendeki na nkamba tosangana tolobi molimo mfumu kimbangu esangana na nzoto mfumu kimbangu elingi mosala mfumu kimbangu esangana na bana tozalaki kuna na bakutimie na bamessager toyokani toza na pasi na motema mpe eza na libomba mi monene ezalaki toyokani tolobi bon siko tozosala boye ndenge tosangani awa objectif kulumbimbi boyokaki lisolo ya kulumbimbi siko babandi ya kulumbimbi eza banani eza bakatholike seke mouvement mfumu kimbangu esengeli ekende na kulumbimbi mpona kosatake na ebandeli ya christianisme apo wana temple na bango ya yambo ya Christ sauveur kuna na San Salvador sima toke océan mais lelo tozoyebisa bino ke bato banso basinaki sauf église kimbangiste akosine te mpo ya kokota ne na bitumba wana te siko tokolobani biso tokendeke soki bango bazoboya bakozela kaka sor ya tata kele likolo na se sor oyo mfumu kimbangu akoreserve mpona bango soki baboyi mosala na ye emata biso te tokokatela bango likambo kasi boyebaka te biso tokendeke na centre tokendeke epai na bango toza na likambo na bango te mais bango balingaka te koyoka ta le 3 octobre eleki bazalaki na manaka na yango te soki botali malamu bazalaki na manaka na bango ya nini ya nkamba po biso tosololaki na bandeko ya église kimbangiste oyo bayaki komona biso bapesaki biso mpe lokasa mpo tosololaka ete bango bakosala centenaire le 6 avril 2022 nde bakosala centenaire omoni mais siko ntango biso tosala centenaire le 3 octobre tosi tofuti na mbongo bango bayaki nano te me bakeko contrecarre mais lokola bazolanda boye toza na elikia te motema na bango ekosala mpo mbala oyo molimo na mosuni ekoka kokoma na bomoko tokobakisa boye eza bapasi mosusu boza komona na bamakambo wana bobotala na centre na mokoto baza nano kokabwana molimo ya kosangana ezali to ezali te kasi mpo na biso na kokabwana lokola eza na ntina bozalaka na elikia soki batindaki yo osali te oyo akosala yango akomona na kaka matondo TVS
matondo mingi ndekondombele botale na kopesa biso maloba liboso ya mfumu kusuki muzala pana na ngola ngai ndeko tambi koka biso bayindo totele noko ya tata ndombele pe noko ya tata molopwe ngeta ndeko ya batata mwasi ngeta vale ningwa zikonza ngeta na noko kulutu mbongo mbongo ngeta matondo mingi na kopesa biso maloba liboso ya koka suka mboka mfumu kusuki muzala pana na ngola etumbu bandiongo utakala centenaire kaka ndenge obeti masolo tozalaki na stade toke grotte bavisite toassiste na balosambo ya kafu bakosaka ya kafu mikili ya poto ebeta bayindo basanga kasi balosambo wana tozomona mpenza efe nango te mokonzi na lolenge kani na misu no ya kokufa tozomona befe nango te na lolenge kani soki bolobi baasiatiki bazomata tozomona Chine, Corée, Japon kasi na ngambo ya bayindo lelo 100 ans toza na centenaire ya fumu kimbangu sommet France-Afrique esalaka mokonzi ya bangunza ndenge nini avandi mpena na télévision mboka lokola France etuluku to badirige africain nyonso abengisi bango sommet Russie-France Russie-Afrique na kati ya masolo ya mokonzi ya bangunza alobi motu mosusu kuta abimi alobi kwatulendo azoleni meme na bisuka edendo mokonzi azozo reconnaître kino lelo bayindo malgré message ye alobi kona bango tomboleza kaka ngolo ezoliema kaka bisuka dendo ezoliema kaka mutunu na biso eza boye soki tokosatendre na lobiko ya bayindo mokonzi ya bangunza tosatendre yango après 2 siècles 3 siècles tokaka na eleko oyo tosukisi bongo matondo mutuna no ezongi lisusu eza mituna akala si bozwila mbiyano kasi tikaka atoyanola oyebi bolobi bozomona te kasi na kobanza bayebaka bazali kotanga bilembo bya bileko bya ntango mokolo Mobutu asalaka multipartisme mpe alelaki bato bayebaki ete ezalaki shiti ne yango wana lelo ntango ozomona poto ezopela moto basango pédophilie docteur banini mabe ya basango église paroisse ya Marie na France eziki corona eke kobeta tina Vatican papa kweyi bilembo wana nyonso ezolobela bino eloko te mutu nanu bakangi ye te mbala mosusu me soki si bapesi ye convocation azokende ngambo ni siko ndenge nini yo omoni mutu na convocation na maboko olobi ote ngai nazomona na ngai te parceke nanu bakangi ye te me nanu bakangi ye te zela soki ake korépondre na convocation soro ekozala kuna nde koyebi soki ndenge azokende korépondre oyo ayebi ke ndenge azokende korépondre na convocation akozonga te akotangama ndenge wana tozoyanola bino ke mindele basi bakangaki bango premier tour batiaki bango na résidence surveillée oyo bino bobengaki confinement bongo te basoda bazalaki mpona kokengela bango po bazalaki deya na état d'arrestation mais toannonsaki bino ke bakotika bango mwa ndambo po après résidence surveillée mbala mosusu bakoki kochange mais lokola bachange te ezela sikoyo prison na pénitence na bango oyo bazoya kokende kokota sikoyo alors epai ya bayindo soki olobi nano omoni yango te mbala mosusu c'est vrai parce que mpona bino mwana si abotami bayebisi bino ke akozala mokonzi mozondima te ke si oboti mwana batela mwana na yo sunga mwana na yo akola bongo komona. Alors, Renaissance africaine, mundele de azo bangelango parce que bandi ko vacciner de 0 à 5 ans, de 0 à 15 ans, asa ko nyoko la bilingue parce que ya yebite Afrique wana. Alors, Thomson na mpio de ko limo na nini na babisuka dendo, na batombola, mais eza transition. Eza transition. La transition baboya gate, omoni lelo to ça la ba micro ya transition. To ça la ba caméra ya transition. Tozo uta na bowumbu ya misala tozokende na bonsomi ya misala lobi technologie na biso ekopele komata tokosalela bakamera na biso moko
tosalela mpe bamikro na biso kolandela prophesie ya mfumu kimbangu nde tolaki bino kowuta ndenge towuti na ndako ya tata mokele botala bomoi ya bayindo na eleko oyo na molongo mokili mato matondo mingi songianzila kombo na biso tata Masudila mopanzi sango na Congo Central Television motuna na biso ezali ete toyeba mokolo ya yenga tozalaki na bino na stade Papa Kite moko ya Mbanza Ngungu maloba na bino ezalaki ete mfumu Kimbangu nanu balibere ete parce que bato bakangaka ye ezalaki ba Belge kasi bandeko na biso bakimbangiste mokolo ya le 3 octobre bakendeki kuna na esika babanaki kosambisela mfumu Kimbangu balobaki ete ye azali déjà libéré parce que bakonzi ya mboka na biso Congo bazalaki wana kino tango nini biso baafricain tokoki kolikia na bitumba oyo ozali kobunda pe oyo religion africaine vutuka ezali kobunda tokoki kolikia libération ya mfumu Kimbangu. Merci. Matondo mingi ya yambo nanu Congo yango moko na cartographie na yango ezali na elongi ya conférence de Berlin mokolo oyo mfumu Kimbangu poto limbolela bino malamu mundela kanga musuni ya mfumu Kimbangu kasi akanga molimo mfumu Kimbangu te po mfumu Kimbangu bango moko balobaki bake kopesa nzoto kasi molimo bakokoka ngo te donc o bango batiaka na kasho na prison ezalaki nzoto yango pe mfumu Kimbangu alongolaka yango wana esika batiaki yango atiaki yango libanda nde esika ake kokabolela yango na molimo kasi tango nini tokomona ete ngonga ya mfumu Kimbangu kolandela ekateli ya makambo ya tata mokeli mpona mfumu Kimbangu ekozalela boye soit mundela ndimi adédommagé mfumu Kimbangu na bayindo banso mpona mayemaleka le 3 octobre 1921 to baboyi babetami soko moni babandi kobetama elingi koloba tata mokeli azwi likambo na maboko donc libération bino bokozela neti lelo mbamusu bozozela na mosuni ndenge bandeko basalaki babimisi mokambi ya église kimbangiste bakotisi ye mpe babimisi ye kuna na Mbanza Ngungu soki tozwi yango mpe na mosuni mfumu Kimbangu mundela akotisaka ye mpe kuna abimisaka ye mpe atindaka ye na Katanga donc geste wana si esalemaki na 1921 alors na lelo kozongela geste wana ekozala na efe te bakobanza ebongaki bakende na Katanga kuna po baloba ete siko mfumu Kimbangu toye kobimiso swati na boloko to toye kolamusa yo nzoka mfumu Kimbangu na mosuni boye akeyi epai ya tata keli koona se na eta oyo mosuni na bango mundela tangaki yango na 1921 tikino mfumu Kimbangu bango moko babimisaki molimo donc condamnation ya mfumu Kimbangu ezalaki ya libela en revanche condamnation pe ya mundele ekozala nini ya libela tangu wana ekokoka ndenge toza lelo na 2021 100 ans matondo biso kombo ezali Mwapul Utende ezali moko ya bapanzi sango ya Mbanza Ngungu na radio Ntemo tolingaki toyeba mfumu d'abord topesi bino matondo mingi na komona ke boza bino moko bozo lamusa biso na danger ya baasiatique mais otangisi biso boni bazoluka bakolonize Afrique pe tozomona misala na bango nezokende mais opesi biso solution te tokosala ndeni ni po tolongwa tozikota na boumbu oyo tolekisi te na ba-européen matondo mingi tokolikia soki toza kolamusa bino bamakanisi mpe kopesa bino mayele ezali mpo mayele mabe oyo bango bazosala kasi bitumba mpenza ya biso na baasiatique mpona kolobela colonisation asiatique na bitumba ndenge tobundelaki yango kobanda 90
ti 95 na échec ya révérend Moon boyeba malamu ete colonisation asiatique ekotikala kosalema te lokola ekosalema te bango na mayele na bango bazosala makasi mpona ezala kasi na bitumba lokwa tosi tobundaki tosi tosambaki bango bazoya na mayele mabe kasi tata mokeli na nzela mfumuki mbangu na maye bazopesa biso yango nde précaution. Alors précaution makasi ezali alerte koalerte mbula ezoya likolo yindi moto na moto soit kima kene bomba manandako soit ozala na imperméable to na parapluie. Donc soki lelo toza koloba boye elingi koloba na bakonzi na biso na bino population boboya aide asiatique no toyeko aide bino omoni donc na coopération ya biso na Asie tokozalela yango mayele parce que bango mpe bazoya mpona bakonza biso wana tolobi na badirigeant africain bakota te na maikari omoni donc bakota te na spiritualité asiatique bandima te kozwa bénédiction ya AISM donc ya bamuniste ndenge bazosala yango lelo parce que bazobunda na objectif na bango ke président surtout ya Congo démocratique azwa bénédiction ya bango kuna donc azwa lokola baptême na bango kobanda ndenge babandaki na Mobutu baleki musée baye na Kabila fils président honoraire ndenge pe lelo bazobunda pona président en exercice président Tshisekedi président de la République bazosala ba manœuvre en tout cas elle spirituelle les continuer kobunda po et pesa ba échec na ba mitambu nyonso bazakotia matondo matondo na bandeko bapandisa ngo tokomi kotelema na suka kasi motuna moko komeli biso awa na ndako ya mosala ya Vuvamu TV nesongi nzila bolobi bato mingi bapeseke bino raison kasi bakobangaka bongo kwanga to mapa ya bana soko yango ezali kosala pe résistance ya bandeko ya Église kimbangiste honneur makoki lokumu esi balati uta bambula na bambula tokosuka na bango wapi malobo mboka bino pe bokumbi biso na maloba ya conclusion matondo botanga ka bandeko Église kimbangiste te botanga pe na bampadiste botanga pe na bampebalongo nyonso oyo etondi awa botanga bango nyonso na banzila Congo bacomportement parce que bango nyonso bazaka na même comportement. Alors botuni tokosuka wapi balobi soki mbula ezoya batela makemba somba imperméable parapluie na yo milengele tata mokeli azopesa alerte na ye donc bino boza kotuna tokosuka wapi tokosuka na esika bokonzi ya mfumuki mbango ekozwa esika nango na bomoi ya bayindo nde esika wana tozokende oyo nyonso akozala na kati ya mfumuki mbango te oyo nyonso akobundisa mosala mfumuki mbango azoprepare échec na ye mpe azoprepare kolimwa na ye parce que après tout mfumuki mbango fo kaka azala omoni eloko moko bozolanda te ebi bazwi avocat ya mobimba bake batiango na fulu mokomona balobi avocat epoli ebandi meme kolumba solo avocat wana epoli esili etikali sutina te nzoka avocat wana ezopola misuni nde ezopola mokokoli ezopola te zela sima mikolo komona mokokoli wana kobota misisa pe abimisi nzete ya avocat oyo kobimisa ba avocat kutu koleka oyo wana bino bokanisa ike to polisa po avocat elimwa donc nyonso basalaki po mfumuki mbango balimisa message na ye eza kaka misuni wana eza misuni ya avocat oyo ezokende kopolaka kasi mokokoli bango moko mfumuki mbango misisa esi ekitaki na se lobi nzete
lobi kuna bambuma mfumu kimbangu oyo bato bakobikela yango wana tokoloba tozongiseli bino matondo toyebi ke botikali mpe na bamituna mbala mosusu oyo tokosolola na bino na bamikolo ekoya kolandela angonga totondi bino botondi kasi tokosenga na bino bapanzi sango bino minoko oyo elobaka mpo balobi na bino bopanza sango mpe bino bilenge na bayibanso bozolanda conférence oyo tosengi na bino jeunesse africaine bilenge mibali mpe basi ngonga na biso esi ekokaki botelema bolongola kobanga bolongola somo bolongola kolula mundele po mundele aza kosila bozwa mokano ete ngai mpe nazali ekelamu ya tata mokeli donc tata mokeli akeli nga apesi nga mayele apesi nga bwani apesi nga nyonso donc na konte nanu na ngai moko ngai na konte ya ngai ya moninga na ngai ndeko na ngai moyindo biso na biso totia elika kaka na boyindo na biso lokola bana soso babomi mama na bango kasi lokola bamiyebi ete nga naza na moto baninga na ngai mpe nyonso baza na moto bana wana basalaka nini bake bakangani bango nyonso babandi kopesa na moto oyo potango babomi mama na bango eza lokola balingi bana bakufa mpo bazangi moto akopesa bango moto nzoka lokola bana mpe bakelama na moto tata mokeli apesa bango mayela bosiko bokangisa bamoto na bino bokomona moto ya moninga ezosunga moninga okuna esungi bosungani bana soso bakoli kozanga mama kasi mama na bango atikelaki bango moto oyo abotelaki bango donc elingi koloba mayele nguya bwanya bokasi oyo tata mokeli akelaka biso nango atako mundele akolinga apolisa afrika abebisa afrika ezanga tata ezanga mama nzoka na makabo oyo toza nango biso banso soki tokangisi yango tombo ya afrika ekoki toboma conférence de Berlin tokanga na bayindo toboma bikolo tosanga na biso mayele ya biso nyonso esala ebalana bokomona afrika ekosala makamuseli ya minene lula eloko ndeko no asali ye pa lula ya yo mpe tolula ni biloko moninga na nga asali eloko moninga na nga asali bo tobandi kondimana tokokende liboso matondo mingi matondo na nesungia nzila mayele mpe bwanya ezanga lipasa matondo na bakonzi na biso nyonso ya religion africaine kobanda na banembo akialakio ponini te na bamvundi tokiti na bamvunda banganga ngunza bilandi mpe babundi banso oyo bazalaki bongo na kati ya ndako ya mosala matondo na bapanzi sango oyo totambusi na bango manaka mokolo malelo oyo bakolanda biso na nzela ya internet babeti bamwangisi Fufamo TV esika kani bakokuta message ya nesongia dina fumo ke muzana panda na ngola na tina ya bolamu ya bayindo na maloba yende tobendi suka na mokolo malelo tokotika tokotelema banso pona kobimisa bongo nesongia dina mokonzi ya bamundi ntango bolokende lwenda moye matondo Lamuka
natangi